Andeko, bon anangai na boke bipa inyoso boingeli. Bandeko, na eko pesa message na gouvernement ya Chilombo o azali livré ya pisa azali malhonnête. Bandeko, boyebi Chilombo asala ki genocide a bombi ba peuple congolais na prison ya Makala. Bandeko belé o ba bombi ba na prison ya Makala bibembe e monanité. Ba bimisi bibembe ndambo oyo bango batangaki soki 119 personnes. Mais ezala bibembe bandeko na biso belé e monanité. Chilombo livré à Pisa. Bon bimisa bibembe nyoso oyo bobomaki na prison ya Makala. Yango to sengi na bandeko nyoso. O nyoso bozaki na bandeko na prison ya Makala bakangaki bango. Bibembo e monanite to sengi bandeko nyoso oyo babungisi bandeko na bango oyo Chilombo babomi bibembe mususu bake okunda ngo na fausse commune. Yango to bengi ba mama tu ba papa tu o bobungisa ki bana na prison ya Makala o ba mona ni te esengeli bo pesa biso ba kombo ya bandeko na biso yo ba mona ni te bibembe na bango mona ni te ba mama bo bangelo ko moko te bo tindi la biso ba kombo ya bato ba bibembo e mona ni te oyo Chilombo ya assassin criminel malhonnête oyo abomi bandeko na biso na prison ya Makala bolobai na biso 119 personnes ezaki 119 personnes te bobomaki bato ebele ezala bandeko ebele bakendele ba salle de mort bamoni bibembe ya bandeko na bango te. Ba moni bibimbe bandeko la bango te. Bino batu ya Chilombo. Bo bimisa bibembe. Oyo bo bomaki na prison ya Makala. Oyo bo sali genocide. Ya ko bomba bandeko na biso. Ya ba Kongole. Oyo bazaki ba prisonnier na Makala. Bo bimisa bibembe nyoso. Bo pe sango pe pa ya bandeko na bango. Pe bo dédommage famille wana nyoso. Oyo bino bo bomba bandeko la bango na prison ya Makala. Soki bo sali eloko moko te bo dédommage famille wana te bo bimisi bibembe etikalité biso toko tika bino te toko dévoiler bino na musala boza kosala oya ki malhonnête na yo Félix Chilombo livré à Pisa na mama Marthe Ndoki na nyangala kata oyo ya Denis Nyankero Ndoki yo kutu na loba kutu te po ozaki mwasi na nga na lomaki yo. Denis Nyankero ozaka mwasi na ngai na lala yo. Na kobangaka yo te Denis Nyankero. Meme okomi mwasi ya Félix. Okomi mwasi ya Félix. Soki bako benga yo première dame. Pana nga ozano première dame te. Po Denis na banako lalo na Bruxelles. Ozaki no bale perdi. Obimana mi bale bele. Soko sakani Denis Nyankero. Na kotanga mi bale nyoso yo bimana bango. Yawa bandeko nasi bolandinga na bokebi nasi bandeko bolandinga na bokebi bo panza pe bando dio na bokebi pa ibozali.